nalembi nango sa gymnastique te ya so nalembi nanga kokonda o nalembi on dirait nazokonda nanga te on dirait chance bezomona nango lisusu te on dirait nakangami siko na niveau moko na bayeli bumunene oyo nasala susu kusaka na kaka mokanga moko oh lord vie eza kaka moko ba chance ebele Pamela's Lifestyle. Mbote, welcome back to my channel Pamela's Lifestyle. Boye malamu na chaîne nanga lisusu Pamela's Lifestyle. Leo na sona binonde moko oza motivé na likambo na osala pene effort na oko ozwa résultat o reçu na likambo osala mais omona na mutu na yo ngomwa mabe ekoma okotela oke e démotivé yo. Yango so comme déranger nga siko na comme na 6e semaine nga ya lifestyle na yo sala sport chaque jour na ko changer nga ko lia po na comme na taille na nga ya bien ndenge po na nga eza idéal mais na remarqué ba dernier jour oyo na so penda motiver ma capacité esprit mo so ko tellement que yi tala na yo moko tala bitana kita o esprit mo ya mabe mutama mabe itata o continue au sia li mwaza ka munene tesa ka munene o changer na yo te tika na yo like satano pamba ko sala ba sport o changement za na te tika na yo et ngani e démotiver nga siko pour que ma penga na zo mimo na ngamo ko chaque jour eza un peu difficile na mona à chaque fois changement ya nzoto nanga mais chance lobi to za un anniversaire ya neveu nanga happy birthday my little nephew. Tu fais un anniversaire, les cas qui très bien, à Coxy 14, bal bakumi cola, mais c'est quoi dans côté la bande konanga, na maman nanga première fois soit pas depuis temps où il y a confinement. Ba mon bagangi oh kondi boy na bi bosa mon appelle na kondi. Ça n'a pas de na habiter au continue ça la peine bien rythme le contenu caraboyer au contenu comme motiver nga le snabi OK basa na raison et peut-être que nous avons un na continuer ce bon bazo monde là c'est que oui changement pesa uzala na continuer nga kaka yona na yesa bino so so sali kambu na mo boy moko exprès ma be na mutu ko yoka mungongo la mutana pete benga na e kolinga ko yokola ite azolinga oyo détruire yo na moment no ya bien okomo repoussana alinga siko ke o lembisa ndoto tika tellement na sala ba video na nga oyo na tali video na nga kala ndi na bandaki nandei na komi mkula lelo na moke non Pamela oui change mes ça continuer nitra like après komitika na yote continue kaka don't give up continue au mona résultat na yo yango na la sabino pe na video na nga oyo na partage na bino lelo botala ndenge na pusani na kosala gymnastique na nga na komi na mwa souplesse na kamtu na eba ko na tali na différence na bandai na ebandeli de ba gymnastique na ba osala na ndena koki osala ngo ndena koki osala ngo lelo différence za makasi oui na pusani penza donc nazaka motivé na otika te na boy kende mata sauter Superman oui c'est awa na lati pe upe wana ya gymnastique wana boni o sala ko to ka bien so sala sport na jona si to na to please tala mwana mama na pusani kotika pardon na mi kumisa pona ebandeli so na osala pompage boy na osala kaka 1 2 peut-être 2 demi 3 coups na ozwa te na kwei siko na koma tina 10 na fier mais na workout oyo gymnastique na osala exercice oyo ezaki faut sala ngo plusieurs fois donc so ya que dit faut na sali déjà pompage na ko na ngate na fuka na makolo na ndina sali bona ba genou na ma bolongo to yimo déjà lingala ba genou za ma bolongo pona ko nyosa la pompage nanga to pasi mais na kutika te na zo continuer ona yina ko sala oyo ko sota abon ba binga ngo ninyo
burpees. Ouf, ne bande kuna ba ko sala ngata ko moko te. Za pasi mais na sala ti 4. Pema na so ka pema makasi. Ngena pe como kanga autorité a ko to mingi. Ale ngena so kole na nzoto como lingama. Ko konda nde makambo te. Mama na kufie. Chaleur. Oh non, ça me fait un jour d'ailleurs. Gymnastique on peut bien pour le bajini, on peut les personnes pour le bajini nanga et comment faire ma classe. Mais ben nous au salon, on peut bajini sur la. Ma collègue déjà pour soit ma casse. Exercice onde se pona lingango. On a imaginé eu tô saindo da discoteca, os homens yeah, let's go. Pardon, ma collègue suit. Sauter de l'île mini, né? Nós vamos imaginar que na como na Kenya. Ito ba Masai, ko ba pa no sote mini. Na sote ne kwa bango, ba sote ali kolawa, ako pasi. To ko na fleuve Congo. Ay ani la mudingo na zona shit. Okay. Swim. Comme ça là pas si pena bem rango plank na lingana hivi tena bon plank kandi mbona la libo sikolo chama bongo likolo plank and reach pasi pardon na kwa stop na teto na bandela lisusu bandela lisusu okay oiza bien pona muscle libumu na makolo na mukongo il faut ça tout que mukongo ça pena tout droit et la plank kwa libaya oui plank eza libaya Pema, là c'est ça. On a presque la fin. La première série exercice là. Après on continue sur la deuxième. Il y a fou pas wana. Fou pas bigor. Le bac qui est dans deux salons 2 semaines. Il vous me promet plat. Bah si qu'on course à la challenge. Bah si qu'on course. On a aussi bagé mais chaque jour. Il vous me dit mieux oui. Nous avons mon arrêté de bien maintenant. Il vous promet plat. Ouais puis six pack tanga zambi. Nasaka mosi toke. Toke Pamela, toke. Repa, makoli kolo matsa. You can do this. Ali tibali fupa linka ko climbing ko mata ba ngomba na osa ngeno mata ngomba. Fupa pesa pe spécialement pour nous ça exercice ya abdo pa muscle libumu. Na pusani pone bande na ebi question ba osa gymnastique ko ba mata boy pe ali kolo boy pe date ko na pusani oui e ko sabia mut makasi na fupa se go plank na go ya kola libaya eza ko obujara gauche droite rozo bina bien pona mipanzi e ba graisse na mipanzi rotika o pende mo ko lo ba graisse na mipanzi mo kongo na wana Zumona facile na mise mais zo kemba awa surtout oyo ko matama ko lobo kitsano sus tudo asos na sezo senti pena encore na taki couper na ngana ya gymnastique wana pona otura sus plus cha pe kilo na nzoto kupana nde pele na panzi pasi bien ko pona ba grâce à panzi mo kongo o longola o sa pena panzi pasi pena comme exercice nga suka ya fupa na la fière dans ça l'exercice pour ne pas ne pas ko ça la route plank ya 1 minute ko dans ça pena tina suka mais après ouf vous savez que oui na si après la semaine de na osala pena sala cooling down nga pona ozala ole misisa ya nzoto pour c'est important que ça aussi ça gymnastique bakata kamba la mokote il faut les misasa ba misisa na ko ma souple Autant que na pusani bota na ongu tanti mutu zo tuta na genou. Ne bana ba ko ratin, preuve na pe mutu ke libuna ngezo kita yango wana.
ti suka na subo mona pena na ko sala splits babenga splits na lingala ata na français o basala o panti makolo boye pa o sala opena tout droit boye mais na sepe déjà ta ngate na koli bouté tout na genou Pamela souplesse. Na simusa mukongo ouais comme ça na sepe na silisi relax de na kanisi na dérangement ekoti is going to yinda kalate bana Merci lisusu na ndenge bozwi temps ya kotala video nanga o lisusu Pamela's Lifestyle na video na bomonaki coupa na lata na site coupa yango ndenge na partager na video et dara penza monio eza pele faire makasi et mon ande sous teskani na sombaki sinon na partager na sombaki yango wapi na soma peut tellement calé et ça déjà des années mais eza pele ya bonne qualité et avec quoi ba couper bato balata so ba osala ba okusa vélo basala ba sport à vélo wana mais o yango te parce que o eza spécialement pour na so ça régime o sala sport ou link o toka un peu plus o lata couper o e sero makasi mais et kango na bitugi nyonso mona e sala ko apeko a sauna o mona bando togisa ona nzoto na obwe pour o kalinga ba graisse na nzoto plus rapide donc pas on a ba onata na ninyo yango yo on peut na komi ko kulata ngo po na moni po ntime ko ngama moto na olinga na mona resultat mbango mais na ebi que non Pamela libumuno pa munene wana yaki na journée mon côté donc la pesa ngo pe tant que malembe libumu esalini et ok nango bobo sana ko aimer vidéo na ngate na ko se abonner pour boy wana chaque fois nous partager vidéo nanga ya transformation nanga bongo nango directement na liste na bino ya YouTube. Merci embala sima to la ka makasi bobo sanate vie ezaka kamoko mais ba chance pe esilaka Pamela's Lifestyle.